original découverte yango nde mission to ça pété to ke pas été so batie libaya to bukon batia kutu te so batie pe libende to za forest ki to bola to katango donc batia te po original découverte nde yango ba baby chie yondo yebi baba sina mona pona yo yondo yebi gofinga bafinga nga pona yo yondo yebi kochola bachola nga pona yo yesu ye mawana ngai ya bilamba te mawana ngai ya bozwi pete mawana ngai yesu ya liloba nzambe bana kin bana poto bana braza bana monde mobimba tozaka na chaîne moko na thermomètre ya koyeba température ya molimo moto nani aza na balance ya koyeba kilo ya vi ya moto nani aza na metre oyo ekolakisa molai na molimo moto yeye nani akoki kocumola libulu molai po yeba mozinda uya molimo moto mobele yesu Bonjour, bonsoir, chers abonnés à Rebelle Ndungu Vidéo TV. Merci beaucoup à votre humble serviteur JCB6 Samotopamba Félix Tshisekedi Fati Beto. Nazar devant Abino pour l'émission Abino Bolingara Mingi, découverte de la commune, de la province et puis de la quartier. Donc, Ndega Tolobaki, au Sénégal Bisso, na Rebelle Ndungu Vidéo TV, tout l'axe Abino va différentes quartiers, va différentes communes Abino Oyobotika, il y a longtemps, au Kenya Misika, et puis pourquoi pas la province au Bino Bokola et puis Burkina directement va voyage à Misika pour en apporter mon référence mignon surtout découverte les lots na katia Rebelle Ndungu na moi un style qui est il y a changement mais ça la découverte il y a la sabino moi bisika botika kala dans les lots tout ça en la commune à Makala pendant la sabino ba référence à Oyo Bino Botika Kala et puis na kati ya découverte na biso ya Rebelle Ndungu to bakisi pe biloko ya sika parce que boza belé bana ya poto botika biloko ya kala mais mususu pe ba ya na Congo pona kotonga to pona osala mama kitoko na Congo pourquoi pas kolakisa ngo parce que congolais oza libanda mais o mboka na yo tant osali ma bien na mboka na yo faut pas to lakisa ngo pour pe encourager batu mususu yango la découverte na biso na kati ya chaîne na biso Rebelle Ndungu Vidéo TV to bakisi biloko pe ya sika donc ils ont pas référence à Kalate c'est à dire biloko ya sika pe ça la beauté ya quartier beauté ya commune pourquoi pas ya province na kati ya découverte na biso to lakisa binong merci beaucoup vous a toujours branché na Rebelle Ndungu Vidéo TV vous a jamais déçu c'est parti. Donc mingi ba comprendre nga comme on nga venati obe ba yebinga batalanga bazala na bakin ba yebi men obe ba kolipe sika donc comme on nga daga Guy Laroche donc Guy Laroche donc nga naza lelo na bino pona guide ya mabele nanga charbon makala quoi donc nga na sala guide d'émission ya mon conduit donc nga na sala guide wana donc boza déjà au CP là on a oyo tout oyo le kakala na oyo ya lelo c'est ça me changer pour oyo ba rappeler que ah autour ba ça pour moi super alors pour ça tongisa mais otala ne comprend moi ba doute te ko ta doute te oyo to bongisa mabela ngo ça kitoko ouais wana Charbonville donc na suka wana sokolingi ozala na yo matabisi nde kwa mwasi
bayebisinga te obala mobali oyo oza kolanda raza na mwasi na bana okoya kobebisa foi na yo ya yo bomalaki mobulu na yo yo ndimi ozala na yo matabisi nde kwa mwasi bayebisinga te obala mobali oyo oza kolanda raza na mwasi na bana okoya kobebisa foi na yo ya yo bomalaki mobulu na yo. Gila Roche, bonjour. Bonjour, je sais. Merci beaucoup Toza Lola Makala. Ah ouais, c'est que tu bandi émission na zone na terrain, pesa bana Makala tu bali bana na ba opera bana Makala te, ba congolais bali bana ba précisément ah wa Toza wapi. Ah Toza na oka basinga. Osobi ke tikanga na basinga. Do basinga yango ikenda sango, basinga courant. Ikenda pena donc ikenda ti wa kikole koma. Do basinga pena yango donc balabala basinga yango esika terrain ya basinga esika biso tout robeta balle po to ngina ba terrain penati le terrain to robeta la balle pena yango terrain na biso ya basinga yango basinga eza terrain balle depuis ba nini en tout cas et vous biso wana do trop eza ande belé wana ngazana na kozana ba 2 ans le terrain ezalaki. Merci beaucoup cher abonné à Ribili Ndungu Vidéo TV. J'espère que vous avez une image de génération de la Sabine, vous avez macadam. Et ça, macadam est l'engagé ça batu mobimba, mukili mobimba ebigeno na grâce ya président abiso président Félix Tshisekedi na sala nzela oyo l'engagé ça. Ndela l'engagé ça ezana na ba travaux et c'est noté mais bientôt quand même aussi là. Mais déjà pour monde la circulation eza très kitoko ba mitoko ezoleka ba moto ba mitoka minene ezoleka parce que awa kala poko mati est-ce que biso komi na basinga awa o komate faut ça des exercices belé poko ma awa. Merci beaucoup vraiment la président na biso ningi pe osala ezali bimo boka maman ningi bazolela insécurité Gila Roche tozana na kati elenge ça tomoni nzela ningi eza toujours kitoko et puis ningi ba travaux zo continuer de éviter un monde par rapport aux amants Makala par rapport ya nzela oyo basalela bino ya kitoko et pas président de la République. Donc nga en tout cas pour le président de la République nga na kambo ya mabete ya président donc sengo na ngai kaka ndenge bena bongisa mabele na ngai ekota prince elengesa so na ngambo ya bumbu na ngambo Makala on a senti que c'est normal. Comprendre parce que et loko ezelo ka blague était au canet to ngibela be au tibila concert be tournage zo ya boye donc mo so wanda ko atlasu ko kela pa batu mais le to asu ndengo na te donc au tibila ozika moto wa etiko pe na baba na bino wa okiti okoti donc kamala mo faut ko betela moto maboko ya mo ngala na bête la présidente de la République maboko na bête la maboko makasi pona eloko en tout cas na bagé en tout cas nzambe apambola e na makanisi oyo donc il y a ce belé na kati mboka na biso les aïsengo. Merci beaucoup tout ça toujours continuer la découverte na biso Makala to pesi na mote na patron na biso papa Ribili Ndungu tout le monde tango maman José Boué tout maman social notre partenaire numéro 1 papa Nabiso Belibé là les préfets donc émission Nabiso découverte sur moniteur boka mabanga mingité parce que dans la rubrique il y a ba remerciement na souka émission yango moni yango na bina boka na papa na partenaire mais bon mona na souka émission na rubrique Nabiso ya ba remerciement ndevima to tanga ba tebelo oyo basa que non biso to zala. Merci beaucoup to continuer bon message na découverte c'est style oyo bino bozana na posa mona ba image mingi ne ba image ke biso bato parce que bozana posa mona bisika na bino botika kala biso bato to mona na mukie mais bino nde bo mona mingi nde iloko na bino bozana posa mona yango. Merci beaucoup toleka. Ngai Mama Singa Albertine navandi na Mbanda Vela numéro 15 na commune à Makala donc toya Makala depuis 71 tokota na Makala Makala époque na biso ezaki bien mais oya sikoyo mage mwa mkeka po bakuluna nde bazo déranger biso tant biso tokola makambo bakuluna ne ezalaka te mais sikoyo penza donc bakuluna so na Makala moyen te
courant penza donc mokolo ezali ba délesage net lelo toza na délesage tolaki na courant le mais courant pour moi lemso banda tongo ko yati butu hein et oya pe likala moye kutu bo lamba ta na reche zate moye kutu ba congélater ça les zate donc to ndimaka te ke lelo biso ko za prince tala to bo banda to za bala miketo komi na to komi na ba koko to ko za kutu prince déjà to komi ba koko donc sengo makasi baba resala succès na makala baba resala succès na makala awa c'est baba na bar mo ezana kindundu ba benga chez papa to ko kuta ba concert kuna na bar mo na kipaka awa komo na ABC to kuta ba concert kuna ba orchestre na makala to beta kuna to kuta ba concert en tout cas hôtel pelate hôtel côté na côté hôtel te en tout cas na osinga na bakonzi babongisa biso ka vie sociale hein babongisa biso ka vie sociale tozala bien tolia bien wana vraiment ekozala malamu hein bakulu na pe bazwa biso décision ya bakulu na basala bazwela bango décision po toza na kimia te napesi mbote na mwana na ngai mélange napesi mbote pe na mwana na ngai mukoko mbaki aza na ngola na bandeko nyonso napesi mbote na Mapolina napesi mbote na sœur na ngai Nasi comme na Sori Pauline na fuandi a na mbanza me na kole na mbanza te na kole na te na kota le dessin na madimba 58 moni mbonga munguba oyo na banda ole mobale yo kufa na 92 bale yo kufa na yo tala peboye na bala ngabinti ya ko bale zate na tel ko buta ba pasa da buta ba defa sala bala mikie malamu tunakota na tata na mtu kwa na maniteka na banoteka na teka bambika masango yako kanya mbukuta ba mapa ba yaona na kolisi libana na ngai na mona kisongi na bali songi na bali bana na ngai le mtu mobali au na bango te le mtu yepa uzana bana na yeye eloko bana ne ba déranger ko baka bana na ngai le mtu so osukule bilamba bien osukule bilamba bien te bakamebele kanga bale mbakuna nafa na kimia nazali na 11 4 bakufa naza na 7 bakoli kaka boye kaka na oteka nguba na ba masango biloko msusu mbana bako mwana mutako somba malembe kaka isifika nazwa eloko nalia nalata bana pe balia kotangisa klase kaka yango wana papa luta bete na bandelaki na 50 kaka nazokende kaka malembe kana kotia na nga makambo nyonso na mapa to bafuti biso tozobamba kaka tozokende bitula mpe ezako neti boye bona ngo tofandi wana kitisi yango kutolipa ya 3 na tena ndesa ekufiko basasa ekufi loba na nga suka omoni tosenga kimia nzambe nde ezalaka kati na biso omoni mpona soki kozanga kimia nde eza mabe mpe tozosenga omoni makala na biso nazosenga kimia nde ezala na makala na biso mpona nini bana na biso oyo bakotia biso kimia te kuluna kokota na bandao koyiba okozala na shakosi na yo te kei kotambola soso ekomika ya keba yango nete eloko moko na kosenga nde ezala moyo ezala butu eloko na kosenga kaka te kimia ezala nde na biso omoni yango na makala oyo kimia nde ezala na makala oyo en tout cas nazosenga kimia nazopesa mbote na bana na ngai oyo ya liboso aza Luanda komona ye Kavungu Ambroise Masala Ntimba na ba SP aza na Monga Fula pe ladu bango nyonso tuna bana baza na se aza komene Petit Prince Ocho na Nzuzi bango nyonso na baninga na tofande na bango akati na esika oyo na pesi bango mbote ba
toza na makala na veni kitantu na tozwaka mpona pasi ya mai donc ava na makala donc pasi mpenza ya mai donc eza kuna degre kuta mokie te donc tozala na pasi ya mai taka ndenge ebimela donc ya wela mai ya komela kaka boye omona yango basoye ezokota banini donc toyebi te papa donc soki okozwa so position mpona makala tozalaka na mai te mai mpenza ezalaka te sita tokoluka mai tolembi mais tokokoma na basuka sande bafani mongo bapartike ezoya sikoyo mai ni totokala boye mercredi na dimanche mai ya pasi boye barobina kuta toyebela kuta ta poso barobina ngo toyakona mais totaka bechantion na mapango ebimaka te mai kaka nde omona kaka ya boye yango kaka yango ka ndenge omona kaka pasa mai do tolembi tosenga na bakonzi na biso ya mboka bazwila biso position bazwila biso solution mpenza mpona mai na makala bazwila biso solution mpona mai vraimen ya makala boye te tokokomela mai ya boye te komona ngai mama Claudine na fandi ya Brazzaville mais nayaki ya kotala bana na ngai na baba ya kitante numéro 5 mais tala mai tozomela awa mai camion moko eyaki awa emataki likolo ya batio epasolaki tio bande epasolaki tio wana baza kobongisa te mais bato ya régie des eaux fin du mois baye kozwa mbongo ya mai mais batala mai tozomela awa botata bino moko mai ya sanité yango tosengi na leta aya kotala biso abongisa biso tio wana boye en tout cas baza na souci na biso babongisa biso mai courant po toza à l'aise mpe awa suza makala awa en tout cas toza mai à l'aise awa na bakuluna toza pena mai à l'aise na makala awa makala bumbu en tout cas pena eza na biso pasi souci na ngai yango wana papa merci ngai mama Adele navai na komi na makala eloko ngai nalobi na président asunga biso makila ezotanga na makala lokola banyama tokomi lokola basoso président atindela biso basoda ya makasi bazokanga bango basoda azotinda a baosala eloko te bapolisier bakomi kokopere na bango na bakuluna bayibaka beka na biloko bakabolaka na bango biso bamama tozoteka toza baveve mibali bakufa batikila biso bana totie bamesa liboso soki bango babandi kosala kikuluna baye koyiba biso bagoda mbongo baye kobuka biso bamesa tozoniokwama na komi na makala likolo ya bakuluna atinda basoda ya makasi bakanga bango lisusu te soki bakangi bango bazotika bango atinda basoda babukaka bango makolo bakoba bakoka po biso otikala kimia tozoniokwa makasi butu mpe moi neti siko toloba awa ava bino boya kopesa émission na bino kuluna oti obundama awa kosakana te bainose bazokufa bango bakuluna bazwi bakisi soki babeti bango masasi bazokufa te eza bidenda masasi na bango bazwa bakisi atina so basoda oyo bazabila bakisi baboma bango soki aveka nyama kaka songa asasa bango nde Mobutu alaki konyokola miyibi Mobutu alaki soki miyibi bayibi abomi bango poni aotika miyibi basala envie banyokolaka biso atina basoda baboma bango susi na biso yango wana tio ya mai ezobukala pamba te bakuna soki bakomi kobundala basheti bazokatela batio ya mai bazokatela basinga courant po tozala molili bango bayebaka babundaka po mai ezala te toniokwama Merci beaucoup, toujours dans la cadre de l'émission de découverte à Makala. Nega to bisa bino bablo sikapé o yesa la fierté Makala to la sabino. Ah to zaka ne prince elengisa. Ni mo bozomona ba to balingi mboka na bango Makala bomona ndenge ba constitution ezo salama. Bomona ndako ezana elengisa sali bino bana to Makala boza libanda. Boya kotonga na Makala. Boya kosala ba école na Makala, boya kotonga ba hôpital. Mais bandako kovanda boya kotonga boya kopesa image mosusu ya sika na Makala. Ndenge na biso atongi bomoni mpe na oyo lopango ekangami na ye ndenge mpe bazotonga, c'est-à-dire ezala fierté ya Makala
ndenge misala ezosala bozomona sali bato bazotonga biso bana makala toza libanda toya tobongisa makala totomba makala parce que force na bino nde esalaki makala ezonga po déjà nzela yango esalami bino bozomona makala petit à petit ezokoma kitoko. Merci beaucoup, tozokontinue toujours la découverte na biso ya commune ya makala. Merci. Merci beaucoup, chers abonnés à Rebelle Ndungu Vidéo TV. Awa tozana avenue Madimba. Dans avenue Madimba, j'espère que bana to makala ba libanda ba yebi hôpital Madimba. Le comment dans école, collège, mais ba tout ba vanda na makala ba obaza libanda ba yebi hôpital Madimba. Les hôpital l'autre hôpital Kala. Donc, je retire à l'hôpital Madimba parce que l'hôpital Madimba, ils appellent en avenue Madimba. Je repousse mon ndambo, la terrasse Bozomona Oyo, et avenue avenue des Amoureux. Donc, avenue des Amoureux Bozomona Oyo, ils ont un sauteur au Saranaté. Moi, explication à la population, à Moula sur les bêtis, tu vas avoir des difficultés au Saranaté pour traverser mon pont au Mouna de Bayao. Quand on écoute ces mots les bêtises, ils ont reçu des gens ont reçu. Donc bah tu peux pas quand ça wa population pour quand na ngambo kuna pour ba yabo na ngambo Madimba il faut mouler ici là comme ça bango pas vraiment bazwa occasion ya okatisa. À part ça fulu nas bosoto malade des wa bozomona bino moko microbe des au Sakanate bato ba commissi terrassé ba commission full yango zomona que mai mon moyen couler bien exacté parce que ba full et ça que non est empêché mai et couler très bien yango to senga na mais c'est to senga na ba chef de riz to senga na chef ya ba quartier où sunga pe population na terra bango lo lengeni ya quoi technique c'est que yo vandi les arrêtés gouverneur ya tikoto pour na obongisa. Il faut pas une notion pour bongisa ici ba vandeli pour ne pas ba sibi ba malade belé zawa. To ça l'émission mais solo to sibi au Saranaté. Merci beaucoup Génon la caméra. Tu vas toujours continuer l'émission il y a découverte dans la commune à Makala. Awa to na avenue Madimba, troisièmement na avenue des Amoureux. À suivre. Merci beaucoup Génois na caméra, merci na musala kitoko pe na lito ya koyoka coaching ya JCB6 à Motopamba Félix Tshisekedi Fati Béton. Nous sommes toujours na commune ya Micho Makala. Ah tout ça na wenze ya Kimpika. Wenze ya Kimpika na siba makala belé babi wenze parce que là wenze liboso na kati ya commune ya Makala. Wenze yo ndenge toyoki awa eza depuis 1968 à 69. Là on est à Kala, alors tous en couloir Bordeaux, dans un couloir Bordeaux, tous en moment d'interview, on va parler par rapport à Wenepo parce que Wenepo est petit coup dans Souka, mais il est là et comment Wenepo négligé, et comment Wenepo oublié, donc Wenepo c'est comme si tu avais Wenepo. Parce que maman a dit que ça va n'est pas vivre bon qui va te caler, donc il y a vraiment d'interview, mais bon il va gagner ba makala tout et si quand tous en couloir toujours à Bordeaux, na Wenepo toujours, et Kimpika. Bien. Et éviter qu'il arroche moi que le moment il va monter par rapport à Wendy. Alors merci JCB6
nzambe ya réalisateur donc wenze oyo eza wenze moko eza histoire pe historique ya makala parce que biso tozana na tobotami ko te botanga ne na kolibo na botami te mais wenze oyo ezalaka comprendre tant que je te botama to kolipe donc moi maman batindi ba kene so mablongo na wenza kipika moi bato plein donc même suspect bato somba biloko donc ndenge bana okota bana ba sandu les ala quoi bato la pe biloko batombola pe za yawa donc mambo belé okuta ba ndunda ba Thomson mama bundu ba ngombe ba ozomona yaki bonzimo donc munene na kata bala tu ya poto o baba na mikili partout donc bato sentir place na telemi si ba comprendre que wenza kimpika donc wenzo kenda sango yango melelo wenzi et comme la marque moko boye bo to ebite pour la nini donc ngape na koyeba te donc c'est ça. Ngai monsieur Jean navani na Mathieu eloko oyo nazongana na liloba oyo balobaka na Top Congo président tinda mutaso melo radio olandaka makambo ezoleka na kati ya mboka na Top Congo nayebi ke à chaque minute ozwaka na information mais tozomona action moko te nazongi sikoyo epa ya président de la ancien président de la République Laurent Désiré Kabila alobaki prenez-vous en charge toyebi ke soki police azali pona ko encadrer population na ba bien naye mais sikoyo police a combien ennemi ya population sikoyo biso moko to se prendre en charge policier aza ko protéger kuluna biso moko soki osali likambo ba kuluna ba ye ba kotelo na ndako bazozwa biloko na moyi ba kuluna bazotambula na machette na moyi en complicité na ba policier donc sikoyo toi sur la sécurité te Goma et c'est comme awa alors na moni tolobi pe mingi tout releki ezalaki awa na église catholique balobaki likambo to moni réaction moko te siko to sengi bino biso moko to se prendre en charge soki boyoki ke babomi mutu na babomi kulona na makala boka moite donc to sengi nzele pa na bino po bino to zomona bozo sala eloko moko te yango wana kokanga batu bakotuna yo te bakangi yo bakena yo bakangi yo singa et puis bakontendre yo sur PVT futa kaka mbongo 100 000 150 000 batiki yo ta mosusu okomi komela ndako te ta batiki yo bakangi yo sur nzela siko la police musala na yenini bon ministre intérieur yo mtotala ka makambo nyos musala no ni siko ministre intérieur ou alors olongwana yo ou bien ba remplacer mutu mususu makambo gouverneur pe na ayaka na nzela lengesa bozoyo ka makambo nyos so moni moyen te ba remplacer bato mususu toyebaka général Kifwa nenga za ko sala musala bongo général Kasongo musala zo sala donc tolobake bango nyos bazana bango complicité o ekomi terrain na bango bazo benga ngo lunda awa chaque jour police azo bimana 500 000 francs na poche tokosuka tosi tolobi mingi tolembi. C'est une histoire troublante. On se croirait dans un film policier. Mais ce n'est point une mise en scène. Nous sommes sur le site de l'université de Kinshasa, près du centre neuropsychopathologique CNPP. La police de la ville a fait une découverte macabre dans la brousse. Des restes de plusieurs corps humains enterrés dans des conditions mystérieuses. Selon la police, l'auteur de ces actes, c'est ce jeune homme, Emmanuel Kossi, 31 ans. Depuis plusieurs années, il cible les personnes qui se retirent dans cette partie de la ville pour la prière. Les hommes du général Silvano Kasongo ont mis la main sur lui grâce visiblement au ciel qui n'a pas voulu que cette aventure meurtrière continue.
C'est par cette jeune dame qui a failli être la énième victime du tueur de l'Unikine que l'alerte a été donnée à la police. Onaki anosambela na kangaki misu après amona fungola misu boye namoni bamoko mutwana liboso nanga esenga na sepe na ona piso kuma mwasi nanga anuku mwasi no ndeni kama zaki wabanda na lukina tele mabwe nazo beta nga bambata beti nga mbita nga makofi tinzi kinga tinga na boye na sini nitiko ko shite no nazo beruka na mabele aboto nga telefone mutinga sa na sharp oil akena mo akimi tek na mona keki on a landa batom on a kena on a avec moi distance na ngai laisse-moi on a botala mutuboya mo ba ya akesenga betinga me anja kimi na moniete ele kama batom ki apa mo na soda o m'expliquer mutonda lataki abotono tondo luka epe wana to kieti to moniete. Elle aussi a failli être tuée par le même homme. Service va remplacer à 10h na moi dimanche na banjo matin moni dimanche za kepe baga na zoma na tala na moni toka na sac alekani mais modèle alekani na fanya maboma mais oyo na moni kona za komate kitili kolwa ndete ngi azaki na mbeli na mabo. Est-il un déséquilibré mental qui se serait évadé du CNPP? Difficile d'y répondre car l'homme qui a tout l'air d'un illuminé affirme avoir agi en âme et conscience. Désolé, on est en Zambie. Hein? Zambie. Hey! On est en Zambie, tu es au Marabatou. On est là. Le but est que Andy Moïse était Samuel. Si moi, tu es moi, si je suis 6 personnes y a bomi, 5 mibali, une fille. Le commissariat provincial de la police promet de renforcer des mesures sécuritaires dans ces coins isolés du site universitaire où des milliers de personnes vont chaque année prier. Le commissaire provincial recommande en même temps à ceux qui vont en pèlerinage d'être prudents quand ils entrent en brousse.